Moka nini oyo basali nzambe bakoki kosambwa ka mikolo nyonso mikolo ya bademon badelila ngai pe naza moyenge benite me natelemi nde na kombo ya nzambe na bandeli koloba na kombo ya nzambe ya Congo na kombo ya nzambe ya batata ya Congo na kombo ya nzambe ya adi na bala na kombo ya nzambe ya nkelani na kombo ya nzambe ya batata oyo bazalaka na Congo soki pe bazalaka na kombo ya nzambe ya bishop mwanza wa mwanza zawadi lokolo futaki tike bakolo na yo elongwaki soki mboka nini wana oye kolobela biso ba anglais yao zawadi avant yo okufa bakolo no mibale kokatango nyonso oza nango na maboko na yo physique to spirit eko disparaître nyonso oyo yo oza nango na maboko na yo nyonso oyo okoki koloba ngo eza ya yo eko disparaître nayaki na TV leki bambula 4-5 nalobaki mpona journaliste oyo nani sans rival Sans rival Lazare. Zawadi, mikolo na yo na se na moye komi ya kotanga. Renard, Mike. Na lingi video ba partage yango. Lokwa na mboka na biso batata bazalaka te. Batata molimo bazate. Lokwa na Congo batata bazate. Ona soki batata bazalaka na mboka oyo ya solo lokwa na ba Nigeria. Eh, nzambe na ngai. Ba Idaosa. Toyoka sango ya ba Idaosa. Na Congo eza na tata moko te. Ba Idaosa ba ofer, ba okangisa na ba president munoko. Ba okangisa ba gouverneur munoko. Ba Idaosa. Na mboka na biso tata azate. Batata bakufa. Soki batata bazalaka na mboka oyo na Congo. Tango mwana mwasi oyo ayaki na makambo ya evêque moko. Tibola a parti ya Tibola église engake maudire Tibola batata na biso su batata bazali na mboko enga batele ma ba maudire Tibola parce que zaki mukuna te ba bandi ko seka mukuna nini chaîne qui vous édifie. Merci libota na nzambe na kozwa bino tango mingi te. Merci na chaîne na biso EHP Media. Merci na mwana na biso mwana ya nzambe. Na kondima koyambanga na chaîne to. Na lingi to sambela muke. Nzambe ya batata na ngai. Nzambe ya batata ya Congo. Nzambe ya Aidin. Nzambe ya Nkelani andimi ete na emission oyo ko assister ngai pe ko assister biso bao nyonso bakolanda emission oyo bapambola makongolo bo nzambe na yo emimonisa na sima ya emission oyo na kombo ya Yesu amen. Nazana verse moko nangi na partager na libota nzambe nazana verse moko nangi na partager na peuple congolais. Nazolo sala mission na lingala parce que mission na osala eza pona ba congolais surtout ba congolais. Ba congolais ya mokili mobimba. Soko za congolais ya mokili mobimba. Landa mission oyo. Yo pe muto kozwa mission oyo congolais ya mokili mobimba. Partager yango na bande konayo. Nazala mukanda ya cantique de cantique chapitre 2 verset 15. Bible lobi prenez-nous les renards. Les petits renards qui ravagent le vigne, car nos vignes sont en fleurs. Je répète, Cantique des Cantiques, chapitre 2, verset 15. Prenez-nous les renards, les petits renards qui ravagent le vigne,
car nos vignes sont en fleurs. Bible lobi, bokangela biso bambwa ya zamba. Bambwa mike mike ya zamba. O bazo bomela biso elanga. Nzoki elanga na biso eza na ba fleurs. Na me botan mbuma te. Elango to nyo kwami nango. Nanu to lia bambuma nango te. Vebarina. Bambwa ya zamba. Bazo ya ko bebisa. Elanga oe. Bible lobi to kanga bambo. Tokanga ba oyo bazoyo détruire musala oyo ya Nzambe. Tokanga ba oyo bazoyo détruire champ ya Nzambe, elanga ya Nzambe, vigne ya Nzambe. Vigne oyo na bota lobaki na okiko cede yango te eza héritage ya batata na biso. Bambwa ya mike ya zamba. Ben pidik. Ba voleur. Ba imposteur. Oh, bazoya, basimbi ba Bible pour voler, pour manger l'argent, pour chercher l'argent. Bible lobi, banzambe na bango, eza mabumu na bango. Bato bazoya ko détruire vie na nzambe. Ba comédien, Bible lobi, tant que Samson a perdu qui onction, a perdu sous qui na onction et qui est. Bible lobi, ba benga ya ko divertir. Ce qui m'ont tout grâce et si les kéya ou comme à comédier, ou comme à Tintin avant de divertir. Mais l'autre, c'est mon pasteur Tintin, mon pasteur, on va divertir. Les gens n'aient vraiment que l'on bela bawana. Les gens n'aient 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 que l'on bela bawana. Na kombo ya zawadi. Na kobenga ye zawadi. Zezabel. Delila. Mami Wata. Suren. Mwasi swadiza ya libala. Alungwe soki wapi. Alinga mi makamu susu to otala kango na miso amolimu. Mwasi ya libala. Asukui sami. Peale kana TV. Abanda koloba ndenge nini o to sala kibwe, to sala kibwe. Mwasi ya libala. Wazaki mwasi ya libala te. Wazaki mami wata. Wazaki kukui samahipi. Na lingi video ba partajango. Lokwa na mboka na biso batata bazala kate. Batata molimo bazate. Lokwa na Kongo batata bazate. Ona soki batata bazalaka na mboka oyo ya solo lokwa na ba Nigeria nzambe na ngai ba Idaosa toyoka sango ya ba Idaosa na Kongo eza na tata moko te ba Idaosa ba ofer ba okangisa na ba president munoko ba okangisa ba gouverneur munoko ba Idaosa na mboka na biso tata zate batata ba kufa. Ce qui va t'attendre dans la mboka oyo na Congo. Tango mwana mwaso ya yaki na makambo ya avec Mukuna. Komo na tukinani ba tashiki. Chibola. A partir ya Chibola, église ngake maudire Chibola. Batata na biso su batata bazali na mboko. Nga ba tele mba maudire Chibola. Parce que zaki Mukuna te. Tu m'as vendu que c'est quand même, mon kuna, nini. Mais bati ki tibola. Et l'ombre tibola, et ki tina mbiye. Alia na soki elian na soki elokuni. Bati ki soki elian. Ma Facebook, ma WhatsApp, ma sepeni. Et le loi l'ombre na mbiye, et ki tina mai. Kalambai. Zawati. Na kombo ya nzambe ya batata na nga ya Kongo. Zawadi vina yo koza isu na kimia te. Naza na ebi maikalamba ite. Na sola na maikalamba ite. Azape muninga na date kamba. Mwana oyo maike. Na azo kote la pe maikalamba ite. Me na azo proteje bo nzambe ya mboka na nga ya Kongo. Nazandi na problème ya bonzambe ya mboka na ngai Congo.
mboka nini oyo basali ya nzambe bakoki kosambwa ka mikolo nyonso likolo ya bademon badelila ngai pe naza moyenge benite me na telemi nde na kombo ya nzambe na bandeli koloba na kombo ya nzambe ya Congo na kombo ya nzambe ya batata ya Congo na kombo ya nzambe ya Adi na Bala na kombo ya nzambe ya Nkelani na kombo ya nzambe ya batata oyo bazalaka na Congo soki pe bazalaka na kombo ya nzambe ya Bishop Mwanza wa Mwanza zawadi lokolo futa kitike makolo na yo elongwa kisoki mboka nini wana oye kolobela biso ba anglais yao zawadi avant yo kufa makolo no mibale kokata nyonso oza nango na maboko na yo physique to spirituel eko disparaître nyonso oyo yo oza nango na maboko na yo nyonso oyo okoki koloba ngo eza ya yo eko disparaître na yaki na TV eleki bambula 4-5 nalobaki mpona journaliste oyo nani sans rival Sans rival, Lazare. Zawadi, mikolo na yo na se na moye komi ya kotanga. Renard, ba o bazo yo bebi sa vie na nzambe. Ba petit Renard. Nabino, ba pasteur. Ba Tobija, ba pasteur ya ba, so ki ba double sim. Ba pasteur ya ba pédé. Boko sila na mboka oyo bino ba pasteur ba mankiona na kombo ya nzambe ya batata na biso bino ba pasteur nyonso bosalela ka mankiona ba professeur lokuta ba miracle lokuta nzambe ya Congo azwa soin na bino na lingi na profiter na pesa réponse na mopagano moko mopagano moko aleki na teva tuni ba prière na mboka oyo ba prière esala nini. Soki boyebite makambo ya prière esala na oyebisa yo kaka mopagano oyo oyeba makambo ni prière esala na mboka oyo tan susu parce que na mboka na biso balingaka komediatize makambo te namoni bino bozokende mpasi mokimbango botuna bozotuna soki prière esala nini na mboka oyo bokendaka kidepa kimbango kosala nini kasa tomona bino ba TVR nyonso bokende mpasi mokimbango eza prière te. Boto na su prière resala ni na mboka. Boke na kimbangu kosani. Boke na nkamba kosala ni. Bino batu boboya su prière resani. Yo kali kamboyo. Na 1996-97, Bishop Mwanza wa Mwanza, asali campagne na martyr. Su martyr to kerveme. Aye na kiti moko ya vida chiwana. Alobi nzambe tozo bondela. Opisabiso mokonja sika. Après musala ya Bishop Mwanza wa Mwanza, rebellion ya Afdel Banda. Tie bengani mobutu. Prière na mboko nde bengana mobutu. Eza Afdel te. Armement oyo mobutu azalaka nango. Afdel akai ko bengana mobutu te. Bazo tuna soki na mboka oyo prière esala. Soki ti lelo makileta ngaka na Kinshasa te. Eza pona prière. Siko yota mozolo bana bozo tuna ba pagano pamba bozo tuna soki prière na mboka oyo esalani siko bakisi na bino na mboka oyo esalani ebiki sana ba machine na bino bozo lia batu bozo boma batu bozo esalani pona yo tuna prière esalani kisi na yo pe esalani kisi na yo esalani ka machine yo ya muke wana o bosala ka yango esala nini yo kende ko viola ka bana ya batu esala nini vous allez disparaître au Congo le Seigneur Jésus va régner au Congo nous croyons que la puissance de Dieu régnera au Congo et bino ba tobi jana ba sambala vous allez disparaître nzambe ya lola bate la Congo na kombo na Yesu Kristo. Nzambe ya lola
Batela église ya Congo. Tika ensemble, apambola bino batobola démission. Amen. Chaîne qui vous édifie.